c'est la révolution congolaise. Ba négociaka révolution te. Bino boza banani. Pe bolesaka banani. Bote papa. En tant que Congolais, tout le monde peut la tout manière fait déjà signification directe. Bana poto bazali kolanda yo mokile partout bazali kolanda yo. Lelo ezali anniversaire ya UDPS message ni ko kopesa bango pona mokolo ya lelo. Merci. Message autour kopesa na mokili mobimba ezali aujourd'hui UDPS a propulsé 31 ans d'existence. Et ça a généré la vie à Moukou, la vie à partir politique. Donc, ils ont un message à libération, message d'espoir que cette année, comme l'avait dit le chef de l'État élu, ils ont année à libération et à peuple congolais, et à certitude, nous allons 52 ans. Ok, mais au lobby 31 ans, ils allaient belé, mais jusque-là, l'île Oyobo, UDPS a salé, ils allaient comme on en a été. Au lobby, ni pour na yamu. Bon, ils allaient comme on en a, c'est ici que nous parlons de démocratie aujourd'hui, parce que nous étions cela. Si c'était la lutte de l'UDPS, on ne parlerait pas de démocratie dans ce pays. Donc, ils allaient preuve que l'UDPS a nous sommes sûrs que d'ici là, nous allons libérer le peuple congolais. Impérium, mais quelque chose y attend. D'un moment à l'autre, le peuple congolais va vivre ça. Et les Bana mboka mobimba pour congolais nous partout au monde base à la sûre et impérium ezali pour salir. OK, matondo mingi. Merci beaucoup. Oyo bana poto ezali spécial combattant. Na kati ya site ya ba vrai combattant nous les combattants.com. Les seuls journalistes de combattants bazami balete. Tout d'abord un combattant et puis journaliste. To bien un journaliste de combattants. Bazali beleti. Mokoka na kati ya Congo mobimba. Lelo ezali chaîne libre, micro libre. Ba combattant bako s'exprimer lelo bakoloba. Micro ya ngwana na tikinanga. Te match a bien te. Toko tikate. Neza boye ozo telema. Donc ba poto botelema kaka. Bo continuer parce que bino pe bo sala biso poto c'était donc neza awa impérium eza na terrain. Match eza mabe. Donc neza boye petite la sabendani biso tozo récupérer plan. Bino pe o kutane kuna bo arrêter bango poto samisa bango biso pe tozo luka bango to kanga bango asamba awa. Donc neza bo match eza te. Ça les on a fait mais na kanda taka tuzo fêter na kanda to diete to militaire donc il c'est mo ka on fait ça ka bon ka to senga bino na poto mongo poto na lokota bozonga kan donc tuzo littéraire bo bino pena na poto kuna bozonga sa nationalité na bino congolaise zongo les malamu ta botukona de nationalité pour la nuit alors bozonga awa to bu alors bino pe kuna bo bunda de soir to bon na bino terrain to baliser to sengi na bino boyi to telemeli wa force ya résistance wana honoré Ngwanda Keba parce que au moni que pouvoir est commis na maboko a vie yo le rôle moni que aux nzambe au milobi que vie kalaki azokufa yo nzambe Ngwanda yo nzambe la sengi na bino andeko na biso ba patriote ba congolais grâce na bino masole komi pembeni to lingi to zo eloko oyo le rôle Ngwanda yo omemi bato na Genève Ngwanda omemi bato na Genève oyebisi e ba combattant nini que non faut to ça la force moro et la résistance qui se quête ici à Koli Ngwanda yo aux nzambe yo fallait ko ya awa obunda ena biso oya awa te pona nini yo nzakombo Ngwanda yo honoré yo na yebisi bino oye ba combattant ba patriote bo combattre toujours bo beta ba force résistance wana donc grâce na bino talaka biso awa ba mia to liaka bien te donc ndenge za boyi donc grâce ya litsi na bino bozolala elibanda bozokendele Hollande na Champs-Élysées nde makambu awa ekomi kitoko kala te Rwanda oyo aza erokende yango donc etosenge na bino bo continuer pression na bino kuna na poto grâce ya pression wana donc yosala ke Rwanda oyo awa pe asimba nzela kende donc déjà akomi donc ekoningana donc
donc azoye baplace ya okende eza te yango etosengi na bino Hippolyte Kanambe kala te azokende Hippolyte Kanambe le petit rwandais nilotiki moko boye place auta eyebana te alors le roi la bino kuna na poto vous comprenez qui origine na ye déjà yango ebobane de donc ekosala donc ba désordre ekuna vraiment ba coup de chapeau na bandeko na biso oyo do ebosa kuna bo continuer la lutte parce que Congo eza munene poto pe taxe eleki trop mundele alie bino donc ba mbongo trop il a fallu ba mbongo na bino boya ko investir yango awa parce que bon les mi be donc poto so biso nde siko to komindo yotel la bino donc bo sala makasi Rwanda o asimba nzela kende comme ça bozonga bino nyonso awa Rwanda oluka place okende Rosalie le peuple d'abord Daniel la lutte continue Pacheli cause nationale sans rival Bendel en Afrique du Sud voilà Anderson à Paris nous les combattants.com www.nouslescombattants.com Mutu abeli malaria, il faut kaka poto. Faut mutu asala même anniversaire, il faut kaka poto. Mais mboka na biso siko ezawari. Lelo bangwando bazalaki na Mobutu bakosi Mobutu. Lelo tozana kanda na batu wana bakanisi kata ngwanda na zakuna akoya tokoyamba. Tosi tobosa na bango. Batika peuple congolais à vivre. Ndenge to votaki mutu na biso azo sala kalate. Eloko ni bango bakoya ko apporter biso lisusu ya malamu na mboko yengwanda wana. Bon, ngana sengi d'abord peuple congolais tolongoli mbula mibale lokwa bozo kansela Tshisekedi liwa tolongoli na mbula mibale ya mutu moko tobakiseli ye yo motozo de la liwa ya président Tshisekedi élu par le peuple congolais biso tozalaki na kata kini awa toyebi makambo masolo tunengele kai na kini awa Kabila azalaki le 3e na élection le premier était Tshisekedi le deux ezalaki Vital Kamerhe ya azalaki 3e awa tolingi lisusu ba étranger te tozana besoin mwana mboka tokosolola na ye akokonduire mboka na ndenge esengeli bino bana poto botelema kaka ndenge bozotelema awa masolo ezobanda lokwa masolo ezobanda tozana besoin ya Etienne Tshisekedi atika nzela ya Congo soki akomi na pembeni akokufa akozwa moto oyo akotia et c'est tout Emba diaspora na pesi bino na félicitation ebele. Bobola la ponite piso pe koto tola la ponite. So bozui moto na moto asala mabe koto. Bozwa bo betenya tae botika ete. Biso tola la debo katae. Ni musicien ni na peuple ngolo to sala mabe kuna bokanga biso to tola la te. Bozala la moto la biso biso koto to buna pona moto la biso kaka. Amar bebela o bebela bino ki. Ba mort ke tondi ba ku fa chaque jour elle bazolia bien te. Kwani passe les ngai na lendi koyoka kombo ya honoro ngbanda te alongwawa azandoki ye mubebisa bebisa kala na linko yoka ete azwa mwana na ye ya Rwanda batambola pa bake ngana lobi boye ngonda zaki na biso awa ayekuta na poto alesi so matembele na bikalakasa soka komi na poto akomi ko bunda lisusu azonga lisusu awa kwa na poto fale bo bete ngi bo beti wera na beti akima na mboko azali po passe toza na ngole lelo zali bangwanda na mese buti les spécial combattant émission spécial combattant est-ce que ndenge boyebi est-ce que na mboko toza déjà ça ya ba combattant na mboka oyo baluka ba combattant bazami bale ezaka moko to sinya bazo banga bako telema te ba o munyo so azalia weza bato yo nzamba pona bango po ba libérer Congo detino moni batondia ba fantiro ngwanda za ko sala toze bi ngwanda bien avec certitude asalia wa 32 na mboko yo ba théâtre za ko sala wana akoki ko accepter ngo tel leader na biso simba pouvoir akolinga ngote Deba magwina za kosalana. Lelo félicitations makasi na ba combattant ba diaspora biloko baza kosala na Europe en tout cas la kisi ke baza na souci ya mboka na biso. Ndenge biso tozali ferme koto yo bango pe basala ferme tikuna makasi pona ko traquer tout batu oyo
baza na makambo mabe na mboko ekosimba te baide na bangwani kosimba te ngwanda d'ailleurs aza na badossier une fois vie na pouvoir tokonyata ye de ata vie soki akangi ete biso moko toyebi ye tokoluka ye partout azali tokoluka ye toyebi ye toujours nous le combattant.com mwana maele ayokaka mwana maele ayokaka Rwanda akakotala Congo loko na fenêtre akozala ye akokoma lisusu na Congo te ayeba bien akotala Congo na fenêtre po biso kala mingi te tozorekupere mouvement na biso pouvoir na biso tozozwa yango Rwanda akimaki biso awa atiki biso na bapasi oyo sikoyo akozonga na modele wana ye azosakana na président na biso Kisekedi oyo biso tokotaki ameka kotia makoloni awa koyeba tokozwa ye tokokalinga ye tokolia ye asuka kaka kuna place ake moto ya liboso tokolia bafamile na bango baza na makambo te ye moto asali likambo na ye ye nde tokozwa ye awa ameka kotia makoloni awa akende libela. Félicitations mingi na bandeko na biso nyonso ba diaspora extérieur donc bo rejoindre biso puisque lito biso nde tobandaki yango bino nde boye ko rejoindre biso mais eloko moko nga na kofélicité bino puisque bokomisi même bamusicien Kofi Wera JB Piana bokomisi bango ba agent ya publicité ya Boudin Gillette na Babik. Félicitations en tout cas. Merci. Kotaloba Boni mokute nga oloba boye mutu lokola ngwanda lelo mboko soki eza genue ti lelo eza mpona ngwanda ye ngwanda azoyeba ke avant départ ya Mobutu akomi na suka président Tshisekedi ake na France koketa ya Mobutu accompagnaki déjà que nos pouvoirs réels sur la bangote andimi kopesa Tshisekedi pouvoir nani asalaki bapotopoto eza ye ngwanda yaka nsi nyonso wana biso tobosani tozoye bango très bien mboko lelo so souffrance continue eza mpona ngwanda bango ma mutu batiki yango genou mais lelo siko azocontinue lisusu alors ayeba ke toyebi très bien azakanisa te ke tia bane oloba biloko wa biso toabana ke toza mikolo déjà toyebi bango nyonso azosala ngai préoccupation na ngai ezali à propos ya bato nyonso ba participer na mabe ya Congo soit disant bato pouvoir en place oyo bazo ko soutenir ba congolais oyo bazo ko soutenir Hippolyte Kanambe Lias. Cela veut dire toyebi bango na ba cité na ba veni bisika nyonso bazali yo pouvoir batora nyonso ezala ba congolais baza na kati ya parlement o baza na sénat na ba oyo nyonso baza libanda toyebi bango maintenant na lingina lo baboye na pesa félicitation na ba camarades na diaspora ngai na panda wana za awa na kata Kinshasa toyaki lit oyo biso to bandaki kuna toyawa na sengi na bino boye bokende na bambassade nyonso oyo ya biso bozwa ba disposition nyonso congolais nyonso oyo kobima kokima mboka oyo boye baye bisika azali biso pe wana Congo na Kinshasa toza kosala eloko wana courage nzamba sasungi bokonzi eza ya biso tozozela kaka ngonga ebeta ba publier yango na 01 na 1h 3h ndenge MONUSCO alobi toza kozela yango. Ok, toto siko mama konzela biso alobaki boye ayebisaka Kanambe na bato na ye nyonso toke soki eza ye te mboka ekotikala ingouvernable lelo mboka eza kaka ingouvernable kaka Etienne Tshisekedi nde akogouverne mboka oyo bamiyibi wana biso yebi bango te toyebi bango te ndenge baza wana baza bamiyibi mingi oyo bayibi ekoki mpona bango tozozela président Etienne Tshisekedi imperme na ye ebanda nde ntango ekobanda nde biso
nyonso organise tokose retrouve oye moko alobi premièrement kotala bakombata na ye bato nyonso oyo abungi na bango nde ye akotala bango na bango ye ayebi biso te biso oyebi pete tolingaka ye te aza moyibi na véritable congolais 100% idps mwana mboka kombata ya makila tosinia nyonso eloko nga nazoloba kaka bangwanda wana te baza esika mosusu bakokende te donc bango balingi baya kodirige kaka awa donc biso awa tozali na mokonzi na biso kaka moko Kisekedi oyo tovotaki donc etikala kaka ye bangwanda baluka te bapays mosusu bakoluka fonde pays mosusu na bakengo basala pays na bango awa bango toyebi bango te esi basala mabe mingi awa tozala su na besoin na bango te baluka nzela mosusu ya kokende oyo lesereki na bapona bana mboka bayoka yango wana mpona bokechu premier nalingi na rappele yo mpe na corrige yo korepete lisusu te ke olobaka no Vital Kamerhe asala rébellion mpo azwa mboko te bokechu place yo ozali litso osala eza bien mais kozongela so eliloba te parce que Kamerhe nde moto abomisi biso lelo oyo mpo rwandais oyo afandela biso ezali nde Kamerhe nde motu afandisa rwandais oyo lelo oyo anyokoli biso pendant 15 ans alors bokechu premier korepete lisusu ya maloba wana te oyo olobaki ke non Kamerhe asala rébellion awa mpo azwa pouvoir te toza kaka retire parole na yo bokechu awa boyeba yango tokenda na baélection mutu oyo azwa monde entier bayebi Etienne Tshisekedi wa Mulumba ye mutu azwa na baélection azaka ye moko esili donc bokechu nazi okinga malamu bokechu korepete lisusu eloko wana teke non Kamerhe asala rébellion olandinga nasi malamu bon nana rappele Kangwanda kombo ya Terminator a médité na kombo ya Terminator esili tosenga na defa wazonga aza chauffeur na ye anokumba ye kaka weza musana ya mwana akokata musana ye akokata musana ye defa ofaya aza chauffeur na ya defa ofaya aza chauffeur na akumbaka dire réellement mbanda olingi kozala politique yaka na Kinshasa tosala baanalyse na biso yaka mpena na kin toyebi kokomo paranoe moto esebebi bino tala bana mikili botimbela te misistance eza pete botika biso awa ngai nazosepela mpona bana poto makambo bango bazosala nazosepela makasi awa biso toza na kin tozokumisa kaka bango basala ke makambo bazosala wana ndenge président na biso alobaki nous irons jusqu'au bout biso tokenda barwanda ntina suka ndete tozosala wana rwanda tosengi na matata ponyo Kamerhe biso toyebi na kongo Kamerhe te Kamerhe aza étranger azonga na ye biso toyeba Kamerhe te batata potuti bayeba bazonga na biso tosepela mpona mboka na biso ekende liboso tolanda bango tine bakotika mboka oyo biso tebika Etienne Tshisekedi wa Mulumba nde biso tovotaki po tekenda ye liboso eperumi na ye kobete na 3 ans na kati tokaki Kamerhe na Kabila tobeti bango fort. bosisa pasi ya banani conscience la vérité la conscience pour la nation congolaise